vidéo est trombé. Nino Mboyo, bonsoir. Bonsoir, partagez. Voilà, na bane kolobela. Kolo apambola bino surtout, bande konya surtout oyo bazolanda ba. Conseil ya maman Annabelle oyo ezo permettre biso ba santé na biso ezala malamu, oyo ezo permettre biso na propriété, oyo ezo permettre biso tozala pe agréable na miso ya batu, na miso ba partenaire na biso, na miso ya ami to pe entourage na biso. Voilà, tozali pamboli vraiment pour la corps du Christ, tozali pamboli pour le peuple de Dieu. Pourquoi pas tozo kabola maeli papa David, ça fait longtemps na mona kaoli susute, soyez bénis na sepel na présence na ona poko na lelo Deli. Bonsoir à tous, bon week-end, partagez s'il vous plaît, tozo partagez. Comme d'hab, na souka émission na biso toko komatem na biso likolo. En tout cas, lelo tozo lingato partager. Thème na biso eza les fausses accusations. Yo maman ozo landanga oza déjà na ligne. Comme la biso wana les fausses accusations. Tozo partager ba faux témoignage. Tolito lobela c'est quoi les fausses accusations, le faux témoignage pour nous. Le humain, chacun de nous a sa manière de vivre, chacun de nous a sa manière de prendre des choses, chacun de nous a sa manière de se comporter, sa façon de voir des choses. Voilà, il y a moi toujours partagé toujours par la grâce de Dieu, toujours des fausses accusations. Comment il y a les gens qui sont déjà partis, tika biso likolo ya ba fausse accusation, et belé ba kufa. Ebele ba perda ba vie, ebele ba perda ba mabala na bango, ebele ba perda ba famille likolo ya ba fausse accusation, ebele ba perda ma pamboli bato nzambe ataka na nzela na bango po ba pambola ma likolo ya ba fausse accusation, ebele ba tika biso. Yango na tozo partager na poko na lelo yo mamozo landa ngai edem komela bokomela biso no maman Ariane. Le fausse accusation. Botier la biso, botia baker. Voilà. Na bana juste pour encourager na bandeko oyo, balandi conseil na ngai maman Annabelle, guérison eyaka na 1 jour té, nazo yebisa na biso guérison eyaka na 2 jours té. Alors tout le traitement, même le médecin va faire un traitement pour 1 semaine pour voir comment le médicament va travailler dans ton corps. Donc après 1 semaine de tout le monde a réaction ya kisi et kota kananzoto e fandi pona ko bimisa lobi ko na simana yango. Donc na ba maman ne surtout pe oyo balansi ngai pona problème na biso ya ba auto partage ki samedi passé ya mauvaise haleine kozelate ke otie maika na monoko na yo ben de bouche na biso tie lelo lobi o moni résultat non. Essaye d'utiliser ça pendant 1 semaine et ko sala biso et ko sala malamu. Et puis kotika yango te soki nanu odeur wana tiki yote yope kotika te continuer nango. Donc voilà, yango kana ngana yebisa biso na surtout na yebisa ki biso na lobi manioko na ngana mai esala ki 10 jours. Après 10 jours de panzana ki pendano surtout kitoko et na bwaka ki mai wana biso to mona biso surtout ba vidéo ezali ezaka ka briefing oyo na linga ki natali sabiso pona koleka. Je salue ma sœur Ariane et Ariachou avec son mari papa Mikey les manco la pambola bino. Vous êtes une bénédiction pour le peuple de Dieu. Vraiment je salue mon papa Shadrach Tibangu et maman Carmi Tibangu. Nzamba pambola bino, nzamba lola mona bino na bande kono so bozolanda nga surtout ba oyo bazan nzinga ya Paris. En tout cas mokola lobby eza fin ya séminaire na biso. Je vous invite tous boyato tombo la kolo, boyato partager de la part du Seigneur, tozo sangana, tozo te ya toujours bamateya, oyezo bakisa en plus na ba couple na biso, oyezo bakisa mwa munga, oyezo bakisa mwa pilipili, ezo sala bien, tozo pambola ma toza ba maman et belé biso surtout tozo partager par la grâce de Dieu, toza na maman Carmi, toza na maman Tété Makola, toza na ba maman na biso belé bazo intervenir. Voilà, maman Annabelle Paza wana zo intervenir, yo oyo moni ke lobby okoki ko ya ko lekisa vraiment tant na yo ya pamba te boso ya nzambe oyebi ke bénédiction moko koki ko simba yo pena libota na mo ko la lobby yaka na Saint-Denis na avenue 17 boulevard 17 boulevard
de la nation. Na Saint-Denis juste na gare. Boya wana lobi tokokuta na biso surtout par la grâce de Dieu. Nzamba kozanga te kopambola bino à l'église La Passion des âmes. Voilà, nazo pesa isusu mbote na ndeko na ngai. Sœur la rose business mode. La rose business mode oyo nyonso aza na besoin ya kolata elamba ya kombo, aza na besoin sac, aza na besoin chaussure, aza na besoin ceinture, aza na besoin biloko nyonso tout oza na besoin elamba ya kano, robe ya kano, contactez la rose business mode. Donc voilà kaka na Ariashu TV omona numéro na eza wana na logo ya page na ye Palanka Négative. Donc vous s'abonner na Palanka Négative, le lenge moko bozo s'abonner na Annabelle Dedo TV, le lenge moko bozo s'abonner na Ariashu TV. Kola kozanga te kopambola bino na suki sina oyo sipo na pesa biso lisusu mutu nyonso tazobala lokola Gloria ma petite sœur Gloria koti na line oyo nyonso ta Monica zo se préparer mariage ya kafu alinga bala na suki ya peps na suki moko ya wow a contacter maman Olga Kabelo. Contactez maman Olga Kabelo, kozwa Kabelo ya kitoko ya frais ya bien oyo ata libala esili o continue pour la tango du jour au jour et kobe bakate eza qualité moko ya bien. Contactez maman Olga Kabelo. Voilà na suki wana na bina kota na kata partage na biso tozo lobela de fausses accusations, tozo lobela ba faux témoignages, comment bande ko belé ba tiki biso et belé ba zo ba AVC et belé ba perdre ba vie na bango et belé ba bakima batu bakenda musika même ya batu ebele balongola confiance et pas ya batu likolo ya ba fausse accusation eza malamu mingi te lokola to partageaka toujours na kati ya conseil na bo partager Gloria bo partager papa Dieu bo partager s'il vous plaît toujours partager thème moko eza vraiment ya kitoko eza costaud vraiment. Inviter les uns, inviter les autres, tout partager, tout ça week-end. Tout le monde a tout partager par la grâce de Dieu. Donc voilà, Gloria, salut papa de ma part. Tout partager, tout lobby la bande. Vraiment, s'il vous plaît, tout me camper, qu'on changer en fait. Tout me camper, qu'on changer. Yesu azana posa na ngai na yo mokolo akozonga tozala na ye na mboka éternité, s'il vous plaît. Tout me camper, qu'on changer. Tozo vivre na kati ba fausse accusation yo ndeko na ngozolanda nga oyebi ke likambo oyo na kokoloba pona ndeko na nge ko bebisela e vilobi mais na motema na moko oyebi ke makambo na zoloba eza ya vrai te mais osala kango quand même osala kango avec ton cœur, avec ta conscience, osala kango na motema na yo mobimba, tu sais pas ezo détruire bato combien, oyebite ezo bebisa ba vie ya bato combien, oyebite ezo pesa passe na lolenge nini combien bazolela pour na ba fausse accusation ofandika bo ba montele yo coup, ba montele histoire moko boye, ba pesa mo pe forme, ba pesa mo sens. Oui, Debo, bonsoir. Ba pesa mo pe sens. Mais muto yobino bozo montele likambo wana iye motema na yezo kufa yo ndeko na ngozola nanga ba yeko benga yo o participer na kati ya eloko ya ndenge wana oyebi ke loko nazo sala eza vrai te eza faux mais tu es accepté quand même ya ko sala yango po bo nuire moto moko songolo pakala ce n'est pas bien du tout ozala mwana nzambe te yebaka ke la nature nous enseigne tout se fait ici ba nyonso to salaka efuta makaka wana se. Soki yo na vie na yo opona na kolelisa bato, so na vie na yo opona na kobebisa ba réputation bato, soki yo na vie na yo opona na kosala bato kaka mabe yebaka ke nyonso efuta makaka wana se. Nyonso efuta makaka na se to futa mona lola te. Koloba te ke lokwa na bebisaka vie ya mutu moko boye, na bebisaka témoignage ya mutu moko boye, après quelque temps na kokeko senga nzambe pardon, Dieu va me pardonner. Ma soeur, mon frère, laisse-moi te dire, Dieu peut te pardonner mais d'une manière d'une autre tu vas le payer. Tu vas le payer parce que tant que tu as battu na sena moi tozo tambola tozana âme, tozana esprit. Donc il sent esprit ka kosolola na âme ya moto. Alors toza ba nyamate en fait, toza batu.
Alors mutunyo soto azana ama yoka ka mongongo ya nzambe o yoka ka mongongo nzambe à travers le Saint-Esprit. Alors faut yeba ndenge nini okoki kotambola, ndenge nini okoki kozala na baninga, ndenge nini okoki ko se comporter. Et sika ya koloba non loba non. Et sika koloba oui loba oui. Ko batindika ka lokola matindika te lokola poussette te fait de mal yo po sali. Po muninga sala ki yo po lingo sala po se pesa muninga wana. To ye ko rappe koloba non. Toye ko la pe ko pesa ka ba ninga o to linga ka bango ba conseil. Bonsoir maman Fifi. Vous partagez s'il vous plaît. Toye ko la ka pe ko lo baka non. Soki vraiment za na moninga o linga ka ye asa pembeni na yo. O moni na mabe moko songolo pakala zo sala. Ye ko la ko pesa e conseil ata e ko soi. Ata ko boya ko ndima yo na minute wana. Mais sache bien que tango ko tika la ye moko a ko pesa yo raison ata ko yo pesa wote ke non. Excusez-moi, maman Irène, maman Fifi, maman Gloria, maman Djama, vous avez raison par rapport au conseil au bopé sakinga. Atako ya na été au moins na yemoka ka ko changer attitude na ye, il y a ba décision mabe o ya banda ke ko soit akotika yango directement. Akotika mo directement. Bande ko nanga ebele, bande ko ebele baso kufa. Nga na yebi ngai ba enseignant dans mon église, na zo ba enseignement ba la kisa biso le maître. Le syndrome ya maître. Maître ezaka ka moto ya bomaka na mbelite. Maître ezaka ka moto ya beta ka mundu kite. Maître ezaka ka moto oyo azaka te ko bokeli muninga feu otie ya limete pele ti moto bomi ya kufi. Maître ezaka ka moto te bozota mwana muninga na nzela mai otindike na libulo ya mai akoyi na kata mai wana se noyer akufi non. Maître eza okokipe ko boma muninga par rapport ya ba parole na yo, par rapport à ba dire na yo. Maloba ka bozo bimisa munoko muninga sa kufi. O bomi de muninga catégoriquement par rapport à dire na yo, par rapport à dire na yo. Maloba o yo ko bimisa o bomi muninga déjà motema na ye et ko zala bien te motema na ye ko saigner, motema na ye ko zala na douleur. Ce n'est pas bien du tout. Les autres comme ko vivre na kata ba liaison au moins na moto moka vandi boye alali kaka la muki na kusira nani likambo na mona ki photo yentel oyo na zo yango na oyo na mélanger pour na bimisa mon internet na bebisa réputation moto wana. Oui biso ba oyo tozwa ka ba image ya ndenge wana, biso ba oyo tozwa ka ba témoignage ya ndenge wana en fait na internet au fandika bo bala kiso ba publier ndeko moko kuna azalaki ni ba publier moto moko kuna azalaki na problème et tout yo poser bandi ko commenter bandi ko fingo bandi ko loba mabe o bandi ko critiquer. Tangu yozo sala ndenge wana ndeko wana za ndeko na yo azana mai na makila lokola yo bisika zali eloko wana soki eza ya vrai boyebi combien motema na ye kozala na pasi, boyebi combien kozala na douleur na kati na ye, boyebi te combien motema na ye kosene. Laisse-moi te dire na pokwa na lelo yo oyo salaka biloko ndenge wana Bible ezobisa biso le cri de cœur a le prix à payer. A le prix à payer. Ba goutti ya makila oyo bato batangisaka na mitema par rapport ya ba mauvais témoignage, par rapport à ba mauvaise réputation oyo ba bebisaka bango sont les savoirs. Ozana prix o kofuta goutti ya sang nyoso te ko kulela motema ndeko wana okofuta yango. Okofuta yango franchement parce que tozomona mabe komi malamu komi mabe. Pourquoi tozo beta c'était na likamo na zozonga toujours ko lobela likamo parce que tozo mona on dirait bato ba message na bango na mabe, bato ba message na bango na masumu, bato ba message na bango na makamu moko zo mona keze malamu te, mais nous continuons toujours à le faire. Tozo faire souffrir baninga moralement, physiquement, tozo faire souffrir baninga. Et ça qui to côté ça malamu te bande ko na ngai. Yo ndeko nango zolanda ngai oza wana oza na ba groupe na yo osala oza na ba mi oyo format juste kaka pona ko pesa ka ba témoignage ya mabe pona baninga olingi koyoka muninga zo fiancé te. Bonsoir maman Olga. Olingi koyoka muta zo fiancé te, olingi koyoka muninga bala te, olingi komona muninga sala te, ateka te, azwa mukanda te, azwa ndako te. Tala vraiment tiko koma na niveau muninga oyo bofando oyamba dona opesa na lisolo nanu ya mama na biso moko muninga penda yamba ye na mboka oyo na motema na ye mobimba, na motema na ye mobimba. Maman Mbui bonsoir, soyez bénis. Na motema na ye mobimba yamba muninga salela ye ba alakisa ndinga basala ka ba démarche alakisa ye bolingo affection. Mende ko wana kaka ta munzamba pamboli kaka mutu wana oyo ayambaki muninga lakisaki affection lakisaki bolingo atake muninga malamu abaluka komeli enemi
akomeli ye ngando ekomi moninga na soka linga kende place bapesaka mwa ndako ya bengi kuna bopesa ndako te soki moninga na kuna bengi bapesa moninga na tama mbongo ya bengi kote kuna bopesa mbongo te. Pourquoi kobebisa na ba réputation? À quoi ça sert? Na simo kozwa nini? Soko sali ndenge wana. Maman Patricia bonsoir, maman Nadia bonsoir, partagez AVK bonsoir, partagez Laetitia, partagez Abakouk, partagez s'il vous plaît, invitez ba maman ya groupe, ba maman bizaleli nazomona ba kerte nazomona binote bozawa pi bozaya kolala bola muka s'il vous plaît. Tozo partager makambo ezo sala pasi na kati ya société na biso ebele lelo bazolela. Ndeko na biso mwasi azalaki na fiancé. Azalaki na fiancé na ye. Alors ndeko wana na kokoloba azali pasa en fait. Muninga ya lipasa na ye ayebi ke lipasa moko aza marié, lipasa moko aza na fiancé. Lipasa moko aza na fiancé, alors camarade ya lipasa moko wana ye amoni lipasa mususu wana tango akomi na fiancé, on dirait ya sepela kité. Donc on dirait na éviter so to ko lobela monengi nini. C'est comme si ndeko wana linga koyoka batu te babala en fait. Alinga komona batu bazala mibale, alinga komona batu batambola nzela moko te. Ndeko wana tango monika ke lipasa moko wana komi na fiancé, ye a parvenir kozwa numéro ya téléphone ya fiancé ya lipasa ya camarade na ye, azwi numéro ya fiancé na téléphone a garder yango, ake ko luka ni nani fiancé wana na ndenge na ye moko, ake ko créer connaissance na ye. Abani ko solola na ye. Alors tant ozo solola, ozwi numéro ndenge wana déjà na ndenga ko boma na seke numéro ngo poser on intention à mabe. Ce koza moto ko bongisa te oza moto ko bebisa na yo. Il da bonsoir, il de bonsoir, partagez. Mananga bonsoir, Joël bonsoir, vous partagez s'il vous plaît. Ndeko wana zui numéro akamata ke ko benga fiancé ya lipasa ya camarade na ye. Ake ko yebisa ye ba le zondi. Ke tala ya zaboye, azamwasi mabe, azamwasa ko balate, azabo yo pe fiancé. Ozo landanga na poko na lelo. Ozana moto proposante na yo to pe proposant. Botambola na bino nzela moko. Bino mi baleti boko moko pesa na bolingo boko mo benga na chérie je t'aime. Bo pesa na en confiance té. Bozaki non en confiance té entre vous deux. Comment ça fait que ko fungola matoi na ko yoka n'importe qui, likambo ka ba yo ko yebiso pour na fiancé na yo, on dit directement aux pour bloquer bandeko nyo surtout il y a fiancé na yo oyo yebaki o bloquer na numéro ya fiancé na yo kaka po amina bango yebisa ki OK bango bazala ka bo bazongisa ka bo basala bo on dimi pe fiancé wana zo numéro ya fiancé na ye a bloquer azo numéro ya bandeko ya fiancé na ye a bloquer kaka po muninga kene ko yebise ba faux témoignage ya bandeko wana. Après savoir koleki samaka mwana no surtout nzambe pa la kate et ko sala ke fiancé bakabwana ba yoka na kasusu te bazaki ata na contact moko te makambo eleke ka mutu mtasala vine mutu mtasala chemin na ba panzana menzambo ya bomo ya la kate na ebisi bino o ya futa ka toujours makambo sala kana sena moyo ake ko révéler vérité pa ya fiancé wana o ya bloka ki baninga fiancé no zolo beza mwana mobali muta bloka ki mwana mwasi kwa yoka ki ba les gens na kombo ya fiancé ya mwasi wa linga ki abala. Alors tant que ko découvrir na simake eza jalousie nde bana ko sala ami wana akende ko yebisa ye ba insalité wana ba makamyo sa mabe o ya yebisa ki ye pona fiancé na ye aye ko zonga maintenant pona ko senga pardon abandi ko débloquer na mutu moko esika blokaki akom ko luka gagner sous confiance ya fiancé na ye o ya perdaki na ya famille na ye po luka zonga ta vous-même. Tant ya fiançailles tout d'abord la kata ya ko yeba na bizaleli. Tozano libanda ba yebisi o mabe nanga onzimi. Bongo tanto komanda ko mo se ko yana mbeli o bomanga. Donc déjà là qui ce comportement mabe en tout cas fiancé ko tozali ndeko papa yo zolanda ngai en tout cas soko ko landa nga pena na poko na lelo tika non parce que o échoué déjà dans quatre mariage soko bandela ko échoué na bilo ba mikem kese ke makama minene e ko yela o te papa e ko za la plus grave par rapport à ça. Oyebi ko protéger moi si na yote oyebi ko protéger donc tant to bana na kana mibali ba prêta serment que je te protégerai ma femme.
mibali ba prêtaka sema oboko protéger biso c'est parce que nous les femmes tous akana besoin ya protection na bino. Et si kana zali mutu moko na sala nga mabe fona pata mais pas mobali nanga i abomba ngai. Okoki pe ko take mutu wana bengane musika mwasi na yo. Mais yo bozana na kata ki fiançailles. Aux autres fungoli mato ozo yo kabatonyo surtout et puis yo qui sans demander, sans vérifier ou bloquer maman fiancé na yo. Après le lo soko yo ko vraie version au comme pour le cause bani ko débloquer bato zonga non toti kana ndenge wana wani zaki ka parenthèse na fungola ki ya solo na biso ya ndeko oyo ba baby c'est qui réputation pas ya fiancé na ye et fiancé a réagi qui mbala moko donc voilà ils ont déjà ma conséquence o ils ont ça la surtout perdre ma confiance il y a ba partenaire mais surtout za la kana bango déjà manque ya confiance na kata ya couple ce que za na manque confiance na partenaire na yo vous êtes déjà foutu en fait. Vous êtes déjà foutu. Parce que si vous avez la confiance, c'était Moïna, côté la porte, il y a surtout à Lingui. Vous avez la porte, côté ça monguna la porte, il y a surtout Oyo à Lingui, à Kokota. Ah, au sala musala n'a pas si ça du mec. Parce que bino moko déjà vous avez la porte d'entrée dans ma boko na bino, vous avez côté ça montenir surtout à Kota, à diriger couple na bino, à bimandenga Lingui. Mais non. Maintenant, tu as la fausse accusation, yon de kozo la nangai. Ozwaka nini tango baby saka ba réputation ya baninga. Ozwaka nini tango kenaka ko témoigner ba fausse témoignage pour na baninga. Makambo yo sala ko yebi ke makambo nazo sala les faux et archi faux. Mais tu le fais quand même avec l'insistance. Ce qui va tourner au sala que oui j'étais là. Ozwaka nini après et après ozwaka nini. Nsamba mona ka onde ko na poko na lelo bongo la motema. Peut-être yo comme ça nzambe master na yo. Okomisa nzambe koko na yo, okomisa nzambe papa na yo, okomisa nzambe camarade na yo, okomisa nzambe moninga na yo. Lokola tozoyeba meilleur ami, l'ami de tous les temps. Meilleur ami, il est là en colère, riche en bonté. Alinga kaba pécheur, malinga kaba toma sumuté. Alinga kaba pécheur, malinga kaba sumuté, s'il vous plaît, pardon. Yozo continue ko umela na kati ya mabe ya lolenge wana ndeko na ngabongo la motema. Nzamba lingi yo. Peut-être yozo kanisa yosu ko vanda kozaka toujours na ba mauvaise pensée pour na baninga. Soko moni baninga ni bale ba otoma nzelamo, soko leka meka na moni batalenga mabe seke batonga kika. Comment yozo kaka na ba arrière pensée. Gisèle bonsoir. Ozaka la Tissia bonsoir. Oh, t'étais où Tissia? Partagez, mettez les cœurs. Partagez, tout partagez. Toujours partager, partage Nabiso, vraiment, il y a faux témoignage. Le faux témoignage est malamuté. Entre nous, aimez-nous les uns les autres. Oh, yo lingi ba sala yote ko sala pe moninga te. Toujours pour mamité ma bande ko Nabiso. Toujours pour manabiso Nabiso. Pourquoi? Bien na yo et kokoma ya maman na belle jamais. Na yebisaka bandeko na ngai bazaka pembeni na ngai mama soko za na bijou na yo lata mona tranquillité devant moi maman na belle ça va me faire ni chaud ni froid maman Chantal bonsoir partagez s'il vous plaît. Et pour ça, la ni chaud ni froid. Lata na yo bijou. Soko za na mutuka na yo, kota na yo na range na yo, tambola nango. Et pour ça, la ni chaud ni froid. Et loko maman na bela sepela nango, isa kaka bénédiction nanga. Lipamboli nanga, kaka o isa yangane na sepela nango. Alors na sepela rappel na lipamboli ya baninga, oyo nzamba pamboli pona kolobaki, na magasin ya nzambe silite. Ce qui nzamba pamboli lelo, c'est que lobby tourne nanga ipezali. Sepela na lipamboli ya baninga. Pourquoi mon thème a toujours na haine? O yinaka toujours. Or la Bible nous dit, o ya yinaka, nsamba sepela kana ete. Moto ya zangi amour vrai na kata motema na nsamba sepela kana ete. Mais yo motema netina etondama na haine, etondama na rancune. O linga baninga pour du vrai te. Ozomona muningo zo yebisa ma chérie je t'aime mais soka l'équipe obani botala eta mokuse ta forme ma colonne ta la forme nzoto ta ninga zalaki ce n'est pas bien du tout après ozwaka nini mama yo vandi wana ozo vanda na ndako na yo za tranquille mais après savoir ko lia fufu kotonda osalaka pona kotombola téléphone ko banda ko bengo zo lukana ko nuire nani lelo fona nuire nani. Faut na beta les sola nani, faut na bebisa réputation ya nani. Et puis tant nous sala moi n'ame conscience. Mon thème na yo ça tranquille. Oyebi que les cambo na zolo de ça foyage faux.
pour na moto, mais au salaire quand même, les cris de cœur, a le prix à payer. Tu vas les payer chaque goutte. Il y a 100. Oh, écoute, ma sœur, tu vas le payer. C'est la Bible qui dit ce n'est pas maman ma belle. Ngaïke mtuna lo biango. Le quoi tout ça, tout ça, vivre na scène à moi, oh. Tout ça, na kaka pona ko leli sarabaninga. Tout ça, na kaka pona ko sala ba fausse témoignage. Maman, yebaka ke moto abomaka na mbeli akufaka na mbeli. Babi moto abomaka na munduki akufaka na munduki. Yo oyo bomaka baninga ba faux témoignage. Nzambe pas zo bongisela yo ba penini. Azo bongisela pe yo penini na moko akoya pe na nzela na yo kaka nengo lelisa ki moninga yo poko zalaka na mutu akolelisa yo pareil. Alors na tour na yo koya koleka te na télé koya koloba ngaye boyo kelanga mawe ngaye bakosenga makamu non biso de to moni ke bakoselo makamu mais ta conscience bakosi ya côté. Oyo sala ki lobi yango futi bonsoir ma sœur mamie. Conscience na yo bakosi yango te. Pourquoi to lingi ko bongo la mete mate si vous pouvez bande konanga. Ozala mwana nzambe te. Mais du moins nous tous en a 10 commandements na mutu na biso. Bible zolo bala biso ko sala fausse témoignage pour na muninga na yo te. Ko buka lokuta te pour na muninga na yo bande konanga. Yo pende konanga yo fandi o monika bazui photo ya mama na belle batindeli yo. Bazui photo mama na belle yelongi basangisi na mopende moko boye batindeli yo babi tela mama na belle lenga zala salite. Yo ko bandi ko partager ondimi o bandi ko sala propagande bandi ko partager na muto atindela ki yo na yo muto partager ki bino nyo surtout bozana prime moko bo futa. Bino nyo so bozana prime moko bo futa parce que o participer na kati ya lisumu wana. Soko lingo participer na kati ya lisumu wana te grâce jolie bonsoir partagez s'il vous plaît. Ceux qui ont partagé na kati ya lisumu wana te balobi fouiller ki ma lisumu ko ko benda yo. Tango moni batinde le photo ya mutu mosongolo pakala longole yango effacer yango. Ici faut que ça la mutu wana message c'est ma sœur continue la ngaba biloko aboyete. Parce que mutu azoluka li felo kota yemo kote les diables veulent pas kota yemo ko na enfer. Les diables musala na ye azoluka banani akozika na bango na moto. Banani akokota na bango na kata moto bazika. Diable akolinga takende yemo kotala ka yemo tazaka star. Chantre azaki peme na Nzambe. Mais le Seigneur a boaka ye na se na moi oyo. Temps de la fin ototika li l'air to komi na temps de la fin to komi na tangu ya suka. Diable akolinga takende yemo ko. Mutu ya mesana ko sala mabe me bien aimé tika ya mesana ko sala mabe. Mais yo kokota na kata masumu na ete, kokota na kata mabe na ete, tango moni mutu azo sala likambo eza mabe te yande ko wana. Pourquoi yo lingaka likambo nyo soto balobelo eza la vraie ya fo chaka commentaire. Fo chaka commentaire ya mabe, fo bakisaka eloko moko loba pour sala ni et après. Pour sala ni en fait. Bato yo bazo mema na kata libunga bafuta ko mbongo pona kosumuka. Bafuta ko mbongo pona kosala lisumu ndeko nanga. Mbongo bazo futa o lelo pour sala lisumu soi-disant. Lelo zo lia ozo se pensa nzoto na kata libulu epesa moto merci te. Nzoto yo soki ka nzamba zu souffle de vie epesa na moto merci te. Baninga na bandako bakoma énervé. Soka vandika ba komi énervé pona nini parce que tel kuna azobe sa réputation na ngazolo ba mabe na ngai. Mais yo moto ngona ndako na yo vandi ozo lamba fufu ozo lia. Soyez bénis maman Chantal Lengo, soyez bénis. Ozo lamba fufu ozo lia ozo lala na tranquillité. Mais moto yo ozo sala mabe azo lela. Motema nezo saigner. Parce que zo mataye na motema ndeko nanga. Yebaka ke kimio yo zangisi muninga lelo lobi yo pokozanga mo d'une manière d'une autre. Kimio yo zangisa baninga lelo okozanga yango pe d'une manière d'une autre vouloir ou pas. Vouloir ou pas. Tout changer s'il vous plaît. Chacun a sa vie. Mutu na mutaza na vie na ye ya kosala mutu na mutaza kana vie na ye. Pourquoi yo lingika kokota na vie ya baninga? Olingi komona muta sekate. Olingi komona moninga lata te ya kangata ma photo tya na réseaux sociaux olingi te. Yo kaka motema mabe.
olingi ko soko za na mi pembeni okika mobali na lobi na eh chérie je t'aime beaucoup yoza énervé osili ko tomboki maman pourquoi ba lobi na je t'aime parce que yo biso ko zalo zwaka je t'aime te donc faut ka to ko kana biso nyonso tout ce n'est pas gentil du tout ce n'est pas bien du tout ma sœur mon frère ozola nanga na poko na lelo na yeko ebisa yo soko za na kati ba fausse accusation bima yo pe oyo zwaka oyo yambaka ba bengi yo ba pesi sango moko na téléphone directement ba liko propager ba liko benga na téléphone ba liko partager tika yango cesse tika yango s'il vous plaît maman na ngai soki ba bengi yo ba pesi au rapport à moto aloba ma sœur oyo lobi na ngai est-ce que information est vraie bonne note soko moni penza ke za yango kende lukande ko na zo pena courage soko za kapena courage ko tonga kaya ko loba kana makasi na tsima baninga zo pe courage lukana moto na ba yeso témoignage tout na ye ma sœur tana yo ki bobo po na yo sa ndenge ni comme ça soit vrai version et pas ya moto wana ye moko soko moni ko kozala courage wana te alors ko zo pe courage ya ko loba te ko zo pe courage ya ko propager te ko zo pe courage ya ko bakisa mungu wana pilipili te parce que ça sert à rien. Mais bien aimé, oyebi ke naza étonné, ya komona bandeko mususu komona nzamba plaça muninga moko pembeni na yo, toko koloba te ke baninga na surtout bazaka baninga mabe. Toko koloba te baninga na surtout pe baza baninga malamu. Mais kota la marche na yo avant mutu wana ozalaki ndenge nini? Tango mutu wana koti na vie na yo okomi ndenge nini? Yo moko attaque humaine. Ça l'examen de conscience yo moko tala avancement na ngai ya vie na ngai nazo avancer ndenge nini na ami o na kutani na ye tozo vanda ndenge nini lo lenge nini to saleli alors yo moko ta moko sala analyse faut yeba koza des chèques ou bien oza na avance na sa étonné akomona bandeko mususu ozalaki ya mususu mutu oyo bana kolinga penda vie de prière mingi te nzamba tindi ndeko moko apusani pembeni na yo komi pe mosa mabondeli okomi pe na vie de prière makasi. Mais le kolo zana moninga moko azalaka pembeni na yo alingaka te komona ona bato malamu abandi ko diaboliser yo keba na ye ndenge mutu azana yeli mobali na wa linga mobali na yo keba na ye ndenge azana kuta ko peselo bana kindoki keba na ye ndenge azana kuta ko bebiselo bana yo polo vérifier yango balobaka il faut avoir l'esprit de la discernement c'est très important tango za maman une femme vertueuse demander l'esprit de la discernement parce que tu peux pas tout yako yambanyo surtout okoki ko yokaka n'importe qui te moi ça libala yokaka te mobala libala yokaka n'importe qui te okoya ko yamba basango mususu ekoti bebiseli ovi okoya ko yamba ba message mususu ebebiso ebengane lo lipamboli onzamba tindaki pembeni na yo mutu moko ayaki na vie na yo nzamba tsaki ye na nzela na yo pour apambola yo mais le kula yo zanga ki discernement obengani mutu wana ke musika akeli susu na lipamboli o nzamba tindela ki yo e koma ki pembeni na yo et s'éloigner na yo lipamboli wana ke biso musika ndeko na ngai yo kaka ne mobali na onde batu nyonso basepelaka na ye yo kaka ne mutu zaka na mobali kitoko ata moninga za femme mariée soka approcher pembeni no tala ko banga nazara confiance à tout azoela mobali na o maman zala na confiance na yo moko zala na confiance na yo moko beaucoup excusez nga bandeko mususu peut-être bandeko kanisa que maman na belle elle est belle avec le make-up et tout ale kakawa asala ka make-up oui maman na belle asala ka make-up bien na le kaka mais bandeko mususu baza étonné komona que maman na belle sa make-up ça fait kaka zala sir na yo moko kopesa pe confiance mingi te na make-up omona ke ozobanga banga soko za na make-up te donc moyo mona neza te non zala sir na yo moko atoza mwinda atoza pembe zala sir na yo moko mutu nyonso akoko pusa na pembe na yo mesure na rozo mama na bela lobaka mama fo mabolongo ko yindisa tuna nzambe buka mabolongo oza na posa te mutaye ko betolo lisolo pa yebiso amini na approcher yo oza na posa te po ba ko yebiso ke famille no yo koti non buka mabolongo nzamba ko solola na yo nzamba ko lakisa yo c'est pour ça na lobaka mama azaka ka moto yo azaka toujours mabolongo na se pona ko bondelo za sentinelle ya foyer na yo oza sentinelle ya famille na yo pareil les papa c'est très important okoma na méfiance ya batunyo surtout soko vanika ba yeko yebso likamo oyambi yango directement le bo afficher comportement oyebi tozo benga na ki
nana memelo lipamboli nana memelo malédiction. Soko za mama ya mabondeli za papa ya mabondeli. Soki muta memelo malédiction na kobondela nzamba kolakisa ope akokima musika na yo. Et mususu ozakuti na tata koloba ne longwa na vie na ngai. Iye moko kaka par rapport à ba prière na yo, nzamba ko bengane musika na yo. Muto amemelo lipamboli, soki démon moko azalaki pembeni na yo ya ami mususu, aye pembeni na yo ko diaboliser yo pour kabwana muto na lipamboli ke na musika, nzamba ko loba na okekeba oyo mwana na ngana tindi pembeni na yo polo bo pambolama. Alors dans kati ya discernement koloba za muninga malamu oyo nde kuna mutu azosala ngai ba jet d'attrape ou bien ba jet moko ya mabe pona perdre lipambolo nzamba tindelinga. Yango na lobaka mama veillez et priez. C'est très important. Et ça na makambo belé fallait nzamba dévoiler biso. Nzamba na dévoiler biso te yezo kima. Ah Niclette ça est venu. Niclette tu vas care. Pambola ma chérie. En tout cas ton me kara même kota là. Esprit ya discernement c'est très important dans la vie na biso ba nzambe. Esprit ya discernement c'est très important. To lukaka kaka te ko boya ka baninga na ba témoignage. Koluka kaka te yango to ko partager likambo ya fausse témoignage. Combien baninga ba repousser bango ba rejeter bango likolo kaka ya les hommes dit ya balobaki ba salaki. Combien ba ebele ba perdre ma pamboli na bango ebele ba bungisi mabala ba perdre ba mibali ya ba vie na bango likolo ya balobaki. Ebele ba perdre basi o nzamba tsaki pembeni na bango pona vie na yeke ne musiki avancer likolo ya les hommes dit. Bande konanga toko yoka mokolo nini mato toko yoka Saint-Esprit mokolo nini senga talito ya molimo lito ya Saint-Esprit yoka ka mingi nzambe yoka ka mingi nzambe ndeko na ngai ko yoka ka no batamokilité parce que mtamokila ko memelo solution te ezo sala kitoko mingi te mama bongola motema papa bongola motema. Yo lala kananda kuna yo soko telemi fo telema kana likambu oyo nini na bole lisa muninga siko yo chaki commentaire ya fiancé ya muninga baboya ye abali niyo abali nile kina yo ni mwana na yo ozwi nini eloko nini ozwi menga na kotuna yo okozwe eloko keso na tuno msusu na yeso ke eloko osali ke ozwi no eloko tena mabe osali mais na yeso Dieu va te payer. Tu vas le payer d'une manière d'une autre. L'obilo boko comme maman, au moni problème que comme kokome la bana na ko lelaté. C'est que l'homme a semé, il les moissonnera. Ko lelaté. Ce que l'obi nzamba comme ko faire payer yo ngona nzela bana na yo. Oza mamo za na bana. Mozo ke ne ko sala ba mabe moko songolo pakala. O yebi ke lobe ko memelo ngambo na vie na yo. O yebi ke lobi e ko ki ko komelo problème moko sérieux. Et qu'on me melo difficulté toute ta vie, et qu'on me melo sécheresse, et qu'on me melo blocage. Laisse-moi vous dire, bah maman, moutounio soit un mouton aussi matin la vie. Moutounio soit tout est à mouton va passer la fausse témoignage. Moutounio soit tout est à mouton yoba touchaka. Et ça n'a pas mis sous bazalaka lisu yanzambe. Lisu yanzambe talaga wana ta mouton touché. Et ça, le colo touché les yanzambe à agir directement. Pour quand monter ce qui malheur et vitesse nanda kunayo. Pour quand monter ce qui malheur et continue na katanda kunayo. Pour quand monter ce qui colle la passe douleur mon que continue nanda kunayo. Avant de se poser ma question, mi tala zoa rétroviseur tala sima. Nata musa qui vit na ngalobi ndengeni. Na sala ki ndengeni na baninga. Est-ce que makamunga na sala que c'est pesa ki nzambe toté. Avant que ne colle la poser nzambe ba question, mi poser ba question yo moko. Les fausses témoignages. Combien y a baninga ba kufi et belé le loba tiki nzela ya nzambe likolo ba fausses témoignages. Lelo ba we bazaki na zel ya pifo ya kosalela nzambe ba zongi siba likolo ba fausses témoignages. Olingika ko bebisela muninga réputation pour pasteur alongola ye pembeni. Olingika ko bebisela muninga réputation pour l'église wana azalaka na muto ko accueillir yete. Olingika ko bebisela muninga réputation pour na famille na yazala déconsidérée. Ah et après osozwa nini en fait. Changez maman. Changez papa nzamba lingio. S'il vous plaît. Totika ko sala na mabe biso na biso.
totika kopesa na ba fausse témoignage yo poza kana mato ya koyoka n'importe qui changer maman likambo nyonso tout ya koyoka eza ya ko mettre en pratique oyoki directement au agir okoya ko perdre moninga malamu nzamba tiaki pembeni na yo kozala kana bitindi te koyoki likambo mutu moko olati bolembo elo nango tindenga bena pusa na pa na ye tala sikoyo réputation ndenge bébé non so ba omona nga non mama moninga malamu ba yeba ka na deux choses na dina yebisa biso lelo na mona ka souvent dans le monde tolobaka po yeba moninga malamu fo yeba ina tango passe na oyebiso papa mama ozola nanga na poko lelo peut-être oza la choquer c'est faux et archi faux moninga malamu ba yeba kina tango passe te moninga malamu ba yeba ka etango mutu apambolami moninga malamu ba yeba ka tango nzamba pamboli mutu ndoko yeba moninga na sokaza malamu parce que okoko zala lelo na pasi okoko zala lelo na pasi moninga muka za pembeni na yo azo sunga yo na 10 francs azo sunga yo na 1 franc azo kabelo ya kolia azo kabelo ya komela azo kabelo ya kolata yo kovano lobingo moninga na ngatika kinga te na tanga pasi moninga na ngazalaki na ngai okufelaki ndeko moninga wana zalaki pembeni na yo alelaki na yo elongo asalelaki yo nyonso to kokaki kozala nango besoin mais au moment où le Seigneur a décidé ya kopambola yo otala titi da moninga wana komona ndenge ekoma vers yo parce que bato mosusu balinga komona kaka baninga na pasi po bango basungaka bango bato mosusu balinga kate komona moninga oyo apambolami mpe batambola na ye chemin moko nzela moko non okuta alors totika ko se tromper entre nous kolobake moninga malamu bayebaki na ntango ya pasi non moninga malamu bayebaka ye na ntango ya bisengo na ntango oyo nzambe apamboli moninga parce que na ntango ya pasi wana moninga aza na yo ntango nzambe akoya kodepose lo bénédiction oyo ekoleka ya moninga wana tala yo komona ndenge akoma okoma fiere bando okoma na rave 4 yo mto na oya pa na nga pamba kuto linga susu koya te donc déjà so moninga komo loba non c'est cassé pelité alinga kozala toujours na se yazala toujours likolo tikala toujours na se yazala toujours likolo abokela ko yo ba mieti ya biloko ya liaka moninga malamu bayebaka ye tango nzamba eleve yo tango nzamba pambolo ndoko yeba moninga malamu okomona pe na kati ya bafaire ozosala bafaire moninga wana malgré tout aza toujours pembe dans zo bakisolo pe moi likanisi azopesa pe moi ba idée ayaya mbongo soko zolia kaka ozolia entrer ezate kaka sortir ekosila alors po sila totikala kana position oyo zanango ndenge nzamba pambolo mais kana koteka ta moi suki mais quand on lukata ba kabelo lokola Olga kabelo asala kateka et bakisa ota moi 1 plus mais quand on koteka ta moi gain ndenge mama Ariane aria cho sala ka et ko bakisa moi 1 plus mais quand on koteka ta moi mafuta mais quand on ko sala boye zota moi soki nini sala azo bakisa lo ba idée pour lobo zangate au percer toujours ozala toujours na ligne oyo nzamba tombolo zanango wana mais moninga mabe akoya koyebisa yo lia na yo mela tango bana ko souffrir kuto awa moyo somba ta kwanga ezalaki te somba vitola moninga mela ndeko na ngai zoko kana pena munene mela na yo somba ba bijou somba bilamba désordre sepela tango ezalaki to bana ko sepela to bana ko lela yo po bana ko lia ozina mbonga capital olie lobi lobo zongi liboko na litama kaka moninga wana yemta ochololo ba lobi tango ezalaki obomba kite obomba kite pona nini moninga malamu moningo ayebi Yesu na kati ya profondeur moninga malamu oyo atalisaka yo nzela nzambe moninga malamu oyo alobelaka yo vérité oyo abetaka lisolo no na nsima mokongo te moninga malamu soki amona mabe biso afe oyo kundo osala eza mabe ata kutu koboko tomboka nde akoyo biso ata otomboki mpena wana non moninga malamu ye wana moninga malamu azali ke oza pe na susu oyo luki alobi ndeko na nga tobondela nzambe opesa biso solution
kozala kaka na baninga te oyo ezali ayeli yo likambo abengi mama songolo oyebi te ezoyindele kuna na ndako nete kuna kutu moyen te bazoyindisa kuna mikolo moyen te me yo kendaki koluka lisungi epa na ye moto oyo azomema jésus christ na motema na ye comme seigneur et sauveur moto oyo azomema identité ya jésus christ comme seigneur et sauveur akoki kosepela na mpasi ya moninga te akoki kosepela na réputation ya moninga ebeba te bongo yala la pongi akoki kosepela te moninga kuna bapiblie bolumbu na ye ebongo lobi ya sepela azwa pa partage yango na telefone na baninga akoki kosepela te ayoka moninga alumbaka monoko solo akende kotonga moninga wana pembeni sala aloba na ye ke mama na bele alobaki fo kotya manyoko na mai mpona kobongisa mauvaise haleine moninga malamu aza moto oyo alakisaka moninga toujours oyo eza ya malamu ya kotambusa mpe ya kosunga ya kopesa bomoyo moninga malamu aza moto amemelaka moninga kufa te eza na conseil mosusu moto akoki komemela ememelo mpe kufa mosusu amemeli conseil ememeli yo trouble na kati ya foyer na kati ya famille na yo kaka mpona conseil moninga apesaki yo bamama to changer bapapa to changer Jésus-Christ revient bientôt. Nzamba aza na besoin na yo to tikala. Nzamba aza na besoin na yo te okota na baje ya Satan. Eke na moto azika ye moko te loka babwaka kai na se awa. Azo yo ke la o jalousie parce que na nzamba kilo. Azo ke lo jalousie parce que na nzamba solo rite bonsoir. Ndeko na ngai, to changer s'il vous plaît. Yo mamozo la nanga yo mtoza na vie ya kobebisaka toujours ba témoignage ya baninga. Nzamba mona kayo. Et tu as le prix à payer. Tu as le prix à payer. Yo oyo zawana. Pona ko monter toujours bakou. Na ba vie à baninga. Les cris de cœur. A le prix à payer. Chaque goutte y a sang. Oyo versa kanamite ma baninga. Tu vas le payer d'une manière d'une autre. Monta ko saluté ndekonanga. Tam to sala kamabe. Nzamba limbisaka biso. Okozala choqué na poko na lelo pour te dire que le Saint-Esprit nous punisse par rapport à nos actes. Tant nous avons payé, tant nous avons péché na ba acte na yo. Tant nous avons loba témoigner na mabe pona baninga, o loba kamona ba acte na yo ya mabe. O puzo poser acte. Le Saint-Esprit atalaka acte yo opposera que péché wana. Oui, Dieu miséricorde de Dieu peut te pardonner. Parce qu'il y a le Bible, il est là en colère riche à bonté. Sa bonté durera pour toujours pour nous. Alimbi sakabiso. Mais tôt ou tard, ma béo, je sais quoi, il faut rattraper yo d'une manière d'une autre. Il faut rattraper yo. Pourquoi? Parce que c'est tes actes. Oyo zo poser les soumouana. Oyo zo poser les kamouana. Nesika Saint-Esprit pour yako simba yo. Parce que l'esprit de Dieu, eza et esprit oyo solo la kana âme na biso en fait. Tant que se préparer pour ça la mabe, c'est que âme na yo eza conscience, eza consciente na makamo zo lingo sala. Et même na conscience na yo na tête na yo, sala moyo ko sala. Mais le Saint-Esprit, déjà tant que lingo sala yango ya to lobaka. Na ngena sala likamoko boye, esprit mususu esinga na tika mususu ebina nga sala. Pourquoi tu ignores le Saint-Esprit? C'est le Saint-Esprit. Tant que nous sommes non, ne le faites pas. Ou nous sommes les amabés. Alors, le diable a tout ton tour yaba en Zambé. Ou il y a toujours pour déstabiliser la vie na biso. Ou il y a toujours azika na moto yé mon côté. Azika na yo. Ayebisio sala yango. Alors, tant que yo sala, le ko la yé mon kazala kiwana, le Saint-Esprit. A peki sa que de ko sala te tu l'as fait quand même. Leloté, lobby. Tu vas le payer. C'est là où le mot tout se paye si bas et outil. Tant que tu as ma beko le baké, nzamba le baké na biso li suma te komi motane le kola ngola ko limbisa biso. Pourquoi maman na bela zoloba nzamba limbisa kate? Oui, na beti li susu sete. Nzamba ko limbisa yo. O senga pe o pesa. Et là on est surtout le kozo. Au moins na pe boza pe na besoin nzamba pa mbola na beba pe si yo pe. Aux occupés, on a besoin de payer. Mais tôt ou tard, tu vas les payer. Pourquoi dans le but de moi, comme j'avais un jour, le solan na beta qui a mon chaîne na ya Annabelle Delo. Mais na rappelé biso awa pour mutomoka meka comprendre. J'avais un jour na kenaka na magasin na Congo. Na ke ko sala ba course na ngai,
nake na magasin nake kosomba ba rideau pour na ko changer na ndako comme d'habitude. Na komi na kati ya magasin nazo beta mo pena moi rapide pour ba ndeko ebele pena bazaki na ligne ba mekaka koyoka ngo mais on dirait to comprendre que on penza te. Na komi na kati ya magasin ba garçon ba sala kana magasin oyo ba comprendre ka bato pona ko pona ba rideau pour ba pesa bango. Na kuti garçon na tuninga madame ozo somba combien de mètres na c'est 18 mètres. Abna s'il vous plaît madame. Ba indie oyo tozo sala pa na ba bazo nyokola biso. Toko taka nzala to bimaka nzala tozo ya awa makolo tozo zonga makolo ba pesa ka biso ni à manger ni à boire. S'il vous plaît soko sunanga soko ke na kesi yebisa kaka patron na ngai osombi 12 mètres comme ça mbongo ya 6 mètres o pesa ngana chata na poche na lukela bana quelque chose à manger. Ngape motema mawa na yoki mawa. Na yebisi garçon ngabi OK ça va je vais le faire. Garçon na katelanga 18 mètres ya rideau acha na sac. Ngana kena na epa ya patron na ye batuninga mama osombi combien de mètres ngana yebisi patron na ye 12 mètres. Na zimbongo ya 12 mètres na pesi na caisse. Tango garçon na memeninga ba rideau kwa ke kotika ngana voiture na ngai esika na zalaki ngana zimbongo ya 6 mètres na pesi na maboko. Na yoka ki mawa na tali ndenga zalaki ya ko maigrir ndenga zalaki bien tazolo baba zo souffrir ba futa ka bangote. Donc ne moyen na bango ya kolia yango wana na magasin. Mais bien aimé, j'étais toujours servante. Je servais l'Éternel. À mon église, j'étais chantre. Donc simple chantre na tele makale pour soboyer na yemi na sisi même pas ko bimisa album de na bimisa album de lo mama na be. Na kota na kata voiture na siminze na kei. Na komi e pa na ngai 0 mètre na ndako na zomona na kiti na mutuka. Garçon moka zalaki na kwa yemba mère s'il vous plaît mère. Pesa ngana memelo biloko pesa ngata 100 francs na sombata maya komela bana tongo na letenga bi o. Ndako na ngai ngwana na zomona na peso memandeni. Na na mbongo te abi mama limbisa. Sunganga pena soko pesinga ya kolia te na okufa. Talaka moyo banda na sali 3 jours na lia kate. Motema mawa olena zona nga 200 francs na pesa ndeko na somba lipa nga na zui sac ya biloko na surtout na simbaki na déposer ndeko na maboko na ebisi ememela ngai témoignage na opesa mneza témoignage vivant ya ngai moko mama na be ndeko na zui sac ya biloko amemi ye liboso na nga na sima na komi kaka liboso ya ndeko moko toyebana kina ye tala kaka deja so komi na quartier maman était bonne bien maman na pesa bien maman boni bosa malamu bandini basa bien nga pe na utaki marché na zozonga déjà ndako ça va nata ya boso boy ndeko wana mimelenga sac ya biloko azati ndeko wana do même si bino mwa mobala limwa na ba seconde mwa mobala limwa na ba seconde na sac ya biloko amemela kinga bandeko na bandeko belela bayibinga ye bayibinga biloko na nga cher bandeko na soma ika ba rideau te na soma ki na banzungu na basani falaki na changer ndako papa zalaki na voyage papa zozonga voyage fallait na changer ndako et comme moi moite moi lekeleke ka ndepso ba mama to salaka na lina bongola ndako na mwandenge nanga moyiba yibinga saka bloko ne surtout piu akini na bandeko kota na mapango nyoso wana vertige total na tikala wana moyibiti bandeko na lela na baluka na mabele na baluka na mabele na lela na piqué crise bandeko boyoka lisolo yo Saint Esprit bombelenga na sima bo piqué crise bino ba oyo besoin de mater que Saint Esprit limbisaka te na se ya kokanga bandeko boto bazo sopelanga mai nga na perte de connaissance et le Saint Esprit aye ko mema esprit na ngai koto baninga bazo pupola muto la mukanga na perte de connaissance bazui pena esprit na nga nzamba bandi kotambusa nga bameminga tina grand marché na moni pe bameminga na grand marché na koti babengeli nga garçon wana bande kotekela nga ba rideau wana garçon wana ye nzamba lobi na ngai omoni eloko yo sali awa c'est ça que nga na récupérer biloko yo zwaki awa abi comment ça fait-il que yo za servante na ngai Moutaye ko pesa yo proposition oyo moni que c'est du vol et ça na vol na kati mais yo nzimi quand même ya ko participer au lieu au te ya ye au participer na lisumu na ye c'est pour cela nga na pini yo ba maman bochaka ba ker maman diamant maman Ida maman Clarisse bocha ba ker ko bo vandi tranquille bo ndenge ni vidéo bana olenga lisolo kitoko bo vraiment toujours partager
mutu moko azozwa part na ye na pokwa lelo botya baker s'il vous plaît balakisi nga garçon wana ndenge nini toyokanaki nazwa mbongo ya 12 mètres napesa patron ya 6 mètres napesa garçon wana na maboko après savoir kolakisa ngai wana baye kolakisa nga garçon ngo ndenge amemelaki ngai barideau na coffre ya voiture. Bonsoir maman Nassi, partagez s'il vous plaît. Ndenge garçon amemelaki nga barideau na coffre ya voiture ndenge nalongolaki mbongo ya 6 mètres napesaki ye. Et le Saint-Esprit m'a ramené encore à memenga lisusu ti na victoire, hein? C'était en victoire na matonge. Nzamba zolo bananga mutu wana ye mutakendaki ko benga ye. Donc nzambe ye mo mutakendaki ko benga muyibi wana kende yiba mama wana biloko azana. Abina boye ke c'est la lobby. Ce qui est là qui lobby. Mbala simolingo ko zonga na zango ngozonga la même comportement. On ngozonga la même attitude. On ngozonga la même habitude. Nzamba la kisinga ndenge moyiba vanda kena ndenge azotelema aye kosenga ngai mama pesa ngai iloko nalia na pesa biloko tia yiba binga mutu na tini moyibi wana ayiba yo biloko wana et puis après si ma ya koyiba bi na zongi seli kolo biloko wana biloko na yi bandeko krizo ngana kangama na ndole ba yibinga biloko esila ki mbala moko batu ba bandeko kukula ba muna kana lamuki na zongi normal mama na beto luka la police na bitete botika na ozo bandako. Tout ça, on a été dans la bien, nous sommes comme refuser. Parce que on a monaki. Et ça, on a déjà le baka, ma monamboa, ma fula kumbundu. Donc on a monaki kufelika ngamona mutema, na koko partager on a batu bazaki wanati. Na tele nimbala moko na zongi na ngafu na pupoli mabele. Na bi nzambe basaka na ete nzambe bamekaka ete. Bande ko na zonga depuis ces jours-là. Na zwa décision na lisuma mutu na ko partager te. Place où esengeli na loba non na koloba non. Place où esengeli na loba oui na koloba oui. Car la Bible nous dit que ton oui soit oui, que ton non soit non. Tu ne peux pas accepter de dire oui à n'importe quoi, à n'importe qui. Tu ne peux pas dire non. Na bakamunyo soka bakoyelo we mamoko non, mamoko oui, non avant de prendre la décision. Il faut vérifier. Pourquoi mon vérification est ali? Vérifiez les campagnes que la décision va koloba. Bande ko le lendemain nango. Na bimisi su mbongo na compte na nga ya banque. Na zongi su na même magasin. Le même garçon azo ya nesemba ko lamba aya ko yambanga su. Tati nesi lunga. Lunga pe na lunga. Na benga na garçon na kwa mbo. Tati na seni ko na bi yo. Plus jamais so monga na magasin. Ne m'approche plus jamais. A tout le monde tantine qu'est-ce que je fais Nabi papa. Lisumu na yo ngana lati motema mawa bonsoir maman Olga na koti na mawa ya salite ya mabe oyo Bible ba ke ba sunga kanzambe te donc ngana sungi nzambe na participer na lisumu na yo donc ça que lokola to yiba ki na ngana yo ensemble yo zo sala no ki muyibi na yo mengana yo ke yo mawa na lobi na pesa yo mbongo po sunga yo na famille na yo et Dieu m'a puni. Et le Seigneur a récupéré ça pendant la route. Et il m'a parlé. A-t-il dit prophète Itaya Kolobelanga? A-t-il dit pasteur Itaya Kolobelanga? C'est moi qui l'ai récupéré. Et mon frère, je vais te dire une chose. Change ton comportement. Bongola motema na yo. Nzambazan a besoin de yo. Si tu viens ici pour travailler, attends ton salaire. Mais sauf que ozo yiba, Dieu va te punir. Na ye ko yebiso loko moko o nga na sali na yo, na sala ngote na vie. Et na ko sala ka ngo lisusu te plus jamais. Bandeko. Siko biloko ndenge wana yo nga na ye ko yebisa yo. Pour nzamba linginga mingi yangwa lakisa kinga act. Dona sali mbala mo pa punir nga. Misusu ezalaka sali lelo nzamba tikeli 10 à 20 ans pour comprendre, à se repentir. Mais ndeko na boyine ko comprendre, a boy ko différencier le bien et le mal. Azo continuer toujours ko sala mabe. Yuzo mono nde nzamba mona ka ote non, nzamba zo tikela yo ta ya ko se repentir. Nzamba zo tikela yo ta ya ko bongola motema na yo. Nzamba zo tikela yo ta. Nzamba zoti ke la yo tempo bongo la motema na yo.
nzamba zotikela yo temps bongola motema nzamba lingi yo komona teke na mabe osalaka nzamba bosa na yo non alingaka yo meninga masumu te bongola motema nzamba zana posa na yo yango na ye koyebisa yo na ba acte nyonso topozaka prix nango ya kofuta Saint-Esprit nous t'a refouti ça, mes bien-aimés. Tu vas le payer. Tu vas le payer d'une manière, d'une autre. Au fouta. Ce que vous avez tout ça, là, témoignage, j'aimerais bien continuer à le faire. Continuer à le faire. Et ça, nous connaissons pas au bimisela, où il y a l'équio dans ma casse. Au bimisela, nous avons le barabie pour les cailloux. Au bimisela, nous avons le français pour les cailloux. Alors bimisolo maintenant muto lo balinda la très bien pour les cailloux abeta siko histoire à vie na yo donc ya yo siko nzamba otika teke ovana na ndako no lela kaka non nzamba otika yo tango yo kikaka ba lobi mabena comme no ave so kaboni ba mo lobo kufi ba pundi parce que le salaire de péché c'est la mort. Ta vie est toujours là pour détruire le vie d'autrui. Pour détruire baba vie ba ninga vie na yo mombo yo pona yango wana ndeko nanga nzamba lingi yo bongola motema nzamba lingi yo change ton comportement nzamba lingi yo yaka na yako boka yo te mais soko lingi masumu wane kende allez-y confesser luka basala nzambe loba tala vie na ngai yango yo na yibaka na tongaka na fingaka na bebisaka ba via baninga na ba témoignage na ye vraiment nzamba kangola nga nzamba ko kangola yo parce que les sumo eza non confessé et kendaka te maman et pema et ko pe miso mois 2 semaines, 3e semaine ezonga nango mais ce que ça confessé eza loko yo kisi diable sonne. C'est pour cela que le Bible ils l'ont vécu à cause du sang de l'agneau et de leurs paroles, témoignages. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengiakomba, Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyos Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bakalina Elengiakomba Congolais TV, vraiment. Ngamo la zana, chaîne de qui toko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta lo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyos Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bakalina Elengiakomba Congolais TV, vraiment. Ngamo la zana, chaîne de qui toko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta lo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.